Bonjour et bonsoir chers internet, les amoureux de la chaîne Manzambi TV. Abonnez-vous massivement sur Manzambi TV. Vous ne serez pas déçus. C'est toujours votre humble serviteur Moussa Manzambi Gloire. Oh, monsieur Nakopé Sabino ba news ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba gag ya kitoko. Lelo tozali na elubu ya très spécial. Vous allez présenter bino na mokola lelo toyambi invité na biso. Oh, azali très spécial boyebi pa le karani déjà awa azali sika ya kobunga te. Kombo na ye Gabriel Boulembo yenda kosala biso taba na legime vert na sibino moko boko se plana yango ya kosakana te derrière la caméra ingénieur Orlitingi sans oublier MP4 central Inex Maimona basé belé toujours équipe Manzambi TV zali complet wana na sima caméra bo s'abonner toujours na Manzambi TV boko zala de cité sans oublier mon boss Serge Dewawa depuis Strasbourg motatika loyembo na défaut c'est Serge Dewawa depuis Strasbourg na bosanité ma belle sœur Bijou Palate, mon oncle aussi Garita Moko Lukeba, Molongani ya maman nono kivuvu na kati ya Boshumu wana na mwana ma sœur Gisèle Nginama au mwana Belgique ya tongo leki na yote ado palola toujours ma belle sœur Gisèle Nginama na kati ya Belgique wana bosanité mon grand frère propre Eli Ilunga Eli dédié talaka ayo na kati ya Paris wana soki na bokite na kozwa zéro na moni kuna nenete kuminda na kati ya Paris mosa pembe na kati ya Paris c'est nenete kuminda mosa manzamba ozela leka toujours na Wester et que ça la kitoko to sans oublier Jocelyne Makuta maman na Routinelle na Priscilla na kati ya Luanda mutakani Luanda mobimba c'est Jocelyne Makuta na bosanité mauvais salama mundele na kati ya Luanda wana na moni kuna maître Ziko El Maestro na kati ya CDF masananga libangano wana na bosanité Daouda Mabiala na kati États-Unis master no yeyo quoi sans oublier Assani Vwemba na kati Grèce bo s'abonner toujours na Manzambi TV boko zala de cité mauvais godet tout à la moninga ya Weransone bola na lini lugo zali kopesa mo asuva check nga mutu na bino bolingaka mingi nayebi ke bolova ngai ata bofinga nga bolova nga kaka lelo nazolambela bino ntaba na légume nazwamba ntaba na biso yango oyo nazwa bandunda na biso mantaba na biso na épice na bongisi céleri na bongisi poivron bongisi pilipili muscade na bongisi solo tomate ya mbuma voilà tomate ya mbuma bapipi nanga boyebi nalamba bapipi la sexy bapipi nanga ezalaka na bacouleur moko boye oyo epesaka solo kitoko bamisu bayebaka kolambela biloko te bamisu bazwaka pipi lo ya rouge makasi wana yango nde azwaka biloko te wana ezalaka mpona koliela oyo mpe kokotya mpe neti ngai oyo natya yango mpe mpona na tuti natie mpe na kondela pembeni ezalaka mpe ku kitoko voilà tangawisi bongisi tangawisi nanga yango wana sans plus tarder kina moto mpona kotia voilà kotia na moto ndunda na nga
ata oyo egala me ya Gabi awa sikoyo namoni yo osimbi litungulu na botomona deja kuna otieli biso ndunda bandaki na mai na moto aposi otieli biso ndunda apres sikoyo bandi kokatela biso litungulu apres litungulu oyo wana kombo nango poivron non bandoki deya baeshue eloko bakosana eza te ezalaka nango deja donc mama na biso asalela biso taba alobaki lelo asalela biso taba nde yango oyo taba atimonango ndunda donc bongo a mama ndunda eza part taba ekozala part donc nde awa tomoni deja azosala litungulu akati poivron atie mpe pilipili oyo ya sexy oyo amesana na pilipili ya sexy atie mpe pilipili ya sexy tozomona biloko eza tellement ebele mais fo tokendaka molomolo ndenge bino moko bolobaka tokendaka molomolo wana azokata nano matungulu azotia na liboka mpona atuta kitoko ya boye mpo mama Gabi nde ye mutu azopesa makambo mikolo oyo soki oza na kusu lia loboko ya solo soki oye kote na kauko kolia loboko ya solo mama Gabi nde mikolo oyo ye mutu azopesa makambo awa sikoyo azopase taba apres kopase mama osala ngo nini naotiango na moto natiaki yango na mai ya moto nasukoli yango kitoko nazwi natiango na mai ya moto. Donc cela veut dire maman taba déjà tokisaki yango liboso na mai ya moto atokisi te masukulaki yango na mai ya moto nasopeli yango mai ya moto wana ozotia wana kombo nango muscade wana azotia muscade na likolo ya taba zenga nabimisi yango mpona tiana taba na moto parceke moto evandi pamba etana donc wana bandi kotuta eza tangawisi epesaka moko ya fime tangawisi epesaka moko ya fime ebongisaka biloko ya kolia
afini sikoyo mai ya tangawisi wana na likolo ya taba wana. Lumba lumba esalaka nini sikoyo lumba wana? Epesaka taba kitoko epesaka yango solo kitoko ozolia yango ozoyoka bien. Lumba to précipité kokoba na masolo mama. Maintenant naza na 21 ans de carrière. Merci beaucoup, Maman Gabi, déjà 21 ans de carrière. Donc, à Koli déjà dans Moussala. À Koli Nango. Siko na kolamba boye po to moni kolamba zolamba makasi ya kosakana te nani siko ya lakisa ki kolamba ndenge zolamba bitoko kolamba na kala to zwa muna banzela kolamba to zwa muna banzela to zwa muna ba camarades na ba voisins. Eloko yo moni ninga zolamba osepeli yango otalika ndenge azolamba aolamba mo ndenge nini azosala mo ndenge nini kotuna tunaka papa mokili batunaka kaka on ne sait jamais. Oui. Comprends? Tout le dos tuna te mabe akorelate bino po yepe barelataki ye ndenge bozomona kaka abanda kopratike kitoko makasi boye donc eza ndenge wana tana kataki mpona natia na moto nga alingaka retard te bokwa e ai wana tomoni mama tie pilipile na liboka na mumumbwa wana mama zotuta pilipili mama tomoni yo na ai olingi kotia ai mosala ya ai ezalaka nini? eza kaka kaka baepisi nyonso ebasalaka kitoko na biloko po yango eza bio eza naturel yango totiaka me apelaka biso balinga na bango yango te enga alinga yango parceke etretaka aye elinga mpona litungi ezeka mamu aye eleka parceke aye ezotraite oyo bapasi alibumu bamibe batension bamaladi ya bacoeur aye etetretaka seke ai eza kitoko koleka ilfo toliaka yango koliaka yango okoza mpe moto mosu ovai na yo okatikati yango lopa okati yango lokola nini oka bacomprime na butu chaque butu etiza chaque butu na bambuma moko na katikati na bi na ndakisi mani tomekaka kisi donc eza etretaka makasi eza na mosala ebele ya kosala ezokondana na mosala
atie na kati ya pilipili nde azali kotuta yango esika moko po ai alobi bien ezali traitant donc il faut toliaka ai mingi wana conseil ya mama donc ai ezali très important. Ici. Donc mama zwi matungulu na ye azongisi nde atuti yango esika moko na pilipili wana na ai wana nde atuti yango esika moko. Tomoni lisu mama zwi na céleri asangisi yango na ndembi totala soki akosalela yango nini nde tozolanda. Donc mama zwi céleri asangisi na ndembi azokata yango esika moko place atiaki pilipile na litungulu na aye donc baosalama na eboka moko. Wana tomoni mama boki tomate wana tomate ya mama mama zwi deja tomate atina mai mpona sukula yango oyebi te tomate wana ekolanda eklasi nini tolanda toujours. Mama sukuli tomate nde azokata yango asangisi yango kaka esika moko esika wapi place atiaki babiloko nyonso tozolanda wana na liboka toujours moko. Mosala ya tomate mama tomate yango nde tolambelaka eza moko ya baépice oyo esalaka bien na biloko donc soki yango eza te futi donc eloko mosusu ekozanga me tomate ekozanga te soki ozala mbongo moko eza complet okosomba tomate mbangu tomate na bitungulu soki mosusu ezangi ezangi nango. Donc bandeko balandi na bilia na biso sengeli tozangisaka tomate te tomate nde eza très important ndenge mosopesela sengeli totiaka tomate na surtout surtout ya mbuma surtout ya mbuma eza nécessaire makasi na bilia. comprendre bango so nazolamba batondaka mpa bayeba olamba te bamonaka ta te ozobakisela bango mayele na oyo bayebi te donc eza cour mobimba bandeko bazozwa donc eza cour mobimba donc awa mama azwi babiloko epesi nyonso asili kotuta nde awa donc mama azwi epesi nyonso atie na kati ya taba awa taba na biso mpe tomoni azokokaka deja po moto eza pena tellement makasi moto eza pena tellement makasi songi moto na babakisa mais tozomona moto eza tellement makasi. napesi mbote na Serge Dewawa na kati ya Strasbourg tala elubu oyekola ndenge balamba wana nde mama Gabi Mwita alobi Serge Dewawa na Strasbourg yo mokonzi ya bakamera soki azwi kamera kosala ye bien ya solo wana
soka zwi caméra ekosala ye belo biso ka zwi caméra ekosala nga bien ekosala ye bien makasi talaka yo soko pesi mama ekosala bien koleka pour awa tazolakisa yo ndenge nini basalaka elogo donc ozalaka na bashow wana oyebaka ndeni ya koprépare ndenge mama azoprépare boye ekosala kitoko te. nazongeli ndunda donc mama alongoli ndunda esika natokisaki yango asekolaki yango na bassin nde alongoli yango nde azozongisa yango na nzungu. nakataki yango te nde nazobeta boye na lutu ezokatana. Wana mama azotuta ndembi na ai tomoni azobe mwa mungu wa moke abwaki na kati wana nde aza kotuta nde azokata litungulu mpona akomplete esika ai ekoti na ndembi na biso ekoti na kati ya liboko. Mais maman utilité les tumulu toyoki te olutunaki ngango toyoki ya ai olutunaki mpe ya litungulu totunaki ya nyonso ezaka baepise ebongisaka biloko. mais maman pilipili wana ndenge ozotisango ekoswa te te eoswa te ekoswa te oza na bato mosusu nalie biloko nayoki pilipili eswa te basaka solo ozomona pene nazo koevitaka ngo te naotuta kilas na pasoli yango kaka po epia solo. donc épice ya mibale mpe mama silisi déjà kotuta yango nyonso bino moko boza kolanda mama silisi déjà kotuta baépice nyonso ya mibale nde totala soki akosalela yango nini. tomoni mama azwi lisusu poivron akati yango atie yango toujours na kati ya eboko esika wapi babiloko mosusu ekotaki déjà oyo bomonaki déjà. Concombre. Oh, concombre. Concombre. Sala nango. Donc oyo tobakisaka yango kaka
Concombre au pe traitaka. Traitaka tension. Traitaka estomac. Traitaka biloko ebele makambo biloko ebele. Kaka concombre. Concombre au kako. Ebongisaka elongi, ebongisa esukolaka poso ya nzoto. Kaka concombre. Kaka concombre. Donc concombre aza na mosala Ebele. ebele na nzoto ya bato. Soki ozopakola ye azosukola mpo ata soki ozolia neti biso bakataka boye azolia ezoke mpe kosukola lisusu mpo ezobongisa so baestoma yo donc eza doux. alambaka mbango azokata yango azosangisamo toujours na liboka moko kaka esika atiaki biloko wana mosusu donc bino moko bozomona be mama aza pena show po ya mesane toujours na show donc kolamba pena tozokende na show bino moko bozolanda donc nalamba mbangu te ebima mobesu te donc naosala mosala nanga show mais biloko efe bela po tozomona moto pena ezali ya makasi ya kosakana te oyo bino moko bozomona eza lisolo te azokosa te eza pena réalité ndenge wana azoloba bomoni yango bali yango balakisaki non eza nango traitant bobangela yango te donc ezalaka bien bongo oyo mosusu wana ozwi mama komba nango oyo solo opena ngo aubergine ya mike solo na lingala solo na lingala donc esalaka opeyaka mpe bien na kolia mpe pamba ya protéine makasi et puis ekendaka kosoigne bapengani bapancréas donc solo atetaka pancréas donc bakoki kolia yango mpe ya pamba ndenge ozolia otombi yango ya minene wana osukoli yango okati na katikati parce que mosu ezala na banyama okati ote oza banyama ya te obandi kolia ya pamba donc solo mpe aza très important na nzoto na biso bato senge tolia kaka solo eza mpe traitant lolenge moko na concombre donc toloba kaka en général ya biloko nyonso mama ozotia awa eza utile na elobu na biso ya mokolo ya lelo duna biloko nyonso oyo moto esengeli alambaka olamba biloko toso biloko wana eza mwa sukali mingi ozwika solo bwapi na kati ntango ozolia ode mpe mbuma solo mwa bololo wana mpe ezo accompagne esukali wana eleka mingi eza te. Ok, merci beaucoup mama obakisili biso un plus na mai oyo toyebaki te ndenge mpe bandeko basi bazoprofite na nsima mama batala ndenge nini aza kosala elobu na ye ya mokolo ye azali chroniqueuse lolenge mona ngai chroniqueuse na ngai yatanga na efasike c'est ma fille il faut kota moko aotanga ngo faut kota ngo navandi nazozela lokola moto eza opique amso mona bamonaka fufu ezobima surprise nga nayambaka fufu nakokaka te nayambaka ya 2 personnes donc bokamwa te mama mesani nalamba fufu ebele te eza ndenge na ye ayebi naye kolamba fufu donc bandeko nde bazoloka bayeba nde mama azolakisa bango nde tomoni fufu déjà toloba nini mai déjà etoki batiaki déjà semoule etoki nde yamona bazotia fufu nde ndeko ya mwasi azobalola mpona koyede mama mpo mama ye fufu ebele alambaka na ye yango te mama tomoni awa ozwi biloko nyonso otiaki na eboka na tiango siko na moto donc ozokalinga yango bosanisiki mama aza show bino moko bozomona fufu deja ya mwana elambami donc moto mpena nde ezopela ya solo courant kuta ekosa mama ye wana azobalola sauce voilà sikoyo nyonso natutaki omona moto te nini kuna
bebo ata geste pe la vidi ata yo moko. Joyeux anniversaire à toi, Déborah Mani. Déborah Mani, joyeux anniversaire à toi. Joël Tidibi. Joël Tidibi da Costa, maman na Gili. Elubu yangoyo Elubu yangoyo. Mkoloboro yawa, elubu kaka yangoyo. Sandra Chimanga la source, Maboko Bank. Sandra la source, Maboko Bank. Leka batwa, ya Gili Chimanga basi kitoko basi ya pembe, baluba ya pembe. Joli Musungai camarade batali. Nanu Chimanga, Maboko Bank. Bino ne bakolo western. Landini koma motema papa bezo kito akenda azonga tonga somba. Nadia Marlène Ngina. Nadia Marlène Ngina. Hey, Maboko Bank. Yele Petronel Ngavoué. Vamos a na Canada. Vamos a na Canada. Para camarade na balingata na lelate. Let ba mari. Oyo tika ki mopanzi to so sebeli azindu ndawana nde atina moto ya mwana bino mo bozo mona. Donc maman za pena tellement chaud po ya mesana déjà na show wana bino mo bo sentir. Maman wana zo zo sikoyo to benga ki mo solo ndazo bo ko ngai midimba ka bongo. Mama ya midimba bongo ko sana mama bete. C'est l'autre. Donc maman zina ba solo aboki na kati ya ndunda ko auti ko tsawana. Donc to mo imbe pilipili mama tsaki to ka tutaki na yeka ka po pesa solo ko pilipili yango tsikali na mo na liboka. Wana to na suka. Wana to moni mama pa zumwa gumuke ati wana ko pesa moi oboyebi wana kaka. Mama pena zo pesa ko bitoko ko rezo ke. Donc maman suit basolo ati na taba pe abakisi na mwa buli kolo pona epesa kitoko makasi. Donc tu bo to cha mona suka ko kwa biloko to ka makasi ezo msa susu gu. Voilà. Ya mo to cha mona suka azoke ni pena na kobela po tozomona pena biso moko ndenge tabazo kendela moto eza pene bela koleka tabazo kende déjà na kobela wana tomoni mama azomeka mungwa posa komeka mungwa moye toyeba ete ya biloko ebeli te ezali te o mai na suka o tabera kwa mama makasi. Voilà ko liboso na chaki on a bongo et toki na bongo et puis c'est côté fandi. Bon, tout le monde est là, tout le monde déjà, les autres ont été au abela ne kitoko. Donc, maman toujours précipité, moi badou bani na bango po yo bani makasi koleka, moi ba salam et ça va bien pour toujours poussana, pour toujours mon lobu na biso ko na biso. Donc, moi ba salutation donc messana comme l'habitude, di ba tu fais ça comme moi loko. Ya moi ça va moins bien pour ceux qui va faire site. Après c'est moi de la bise mondele. Maman France de force tranquille. Aïe, trésor souverain. Trésor souverain. Na pesi mbote souverain pro. Maison souverain pro na France. Bokoto maison exact na maison fungami kuna et pas souverain pro. Umela bisiko zali garita mako lokeba babipa na $100 eloko pamba mama Gabriel ye azolela sokosi ba Serge de Wawa ngai de caméra
Maman Gabazo le la case caméra beaucoup takota ndenge maman zo la beaucoup takota pesa makambo sala kitoko to Inex Maimuna les grands caméramen de Beau Sanité MP4 central King Toussaint donc dit Luzolo Bambo te belé maman yo donc ceux qui te boit qui binoté to 0 fort dans Paris yo mais c'est Mireille Mwanza Miracouli maman toujours azo pesa Mireille Mwanza Miracouli ma copine na pesi ongo te Mireille Mwanza Lidi Mananga likamyo kwa kisinga boy nazo comprendre yo te Angela Meza na Canada la Brine Diongi motema Jani Fay motema ya Jani Fay petite sœur propre na pesi ombote belé kita lusamba mama mokonzi mbota maela mwadwa awa ebeli donc maman qui fait si biloko laxi que biloko na biso ebeli donc maman za pena tellement chaud donc moto nde muteza chaud biloko pena très kitoko non c'est bien déjà kaka rendez-vous na table to silisi nde balobaka yo moko mutu olambi mboko banda nazolia nini zalinga mikuwa yawe mwana oluka ngani nali mikuwa te na mwana salelo oyo ana ngafungwa kende pe angaye voilà la préférence on fungwa na pas trop ndunda te bon appétit. Merci. Binomo bozomona toza déjà na table. Maman servir biso binomo bomoni ninga utukolamba tokomi na tama kolia maman bon appétit na yo. Donc bilia peneza na petit ko sakana te atopesa te bilia eza déjà na ka biso tokoti na table pour na rodame à suivre. Les biloko nanga parce que bato mususu ba omona ke ala ndenge nini na zone tabalanga na sokoli yango bien na tema ina ngam moto mai to kate yezui pena moto moni ke mini ke bimi na zona sopeli taba na tuti tangawisi nanga na sokoli tabalanga na longola na mai ya moto na tsango na njongo mususu na tuti tangawisi na kamoli ka mai na tuti céleri na tuti ndembi na tuti ai na tie mustard na tie mwa piment na ngai na tie litungulu tomate nguma poivron na tie na kati na junior surtout na tiemba na tie na kati nzungu na kangi nzungu na ngai toki muke na baxi huile muke belete mwa huile muke na kangi nzungu na nga na mungu na nga na tiaki etoki na ina baxi mwa na baxi solo etoki na ina zwi cube na nga pona zongi Samuel lengi na biloko parce que biloko toki mingi ina tie cube na nga moko allez na kangi nzungu na zeli ata ba 10 minutes boye biloko ebeli nango yango siko toleki na table. Bon appétit. Boli ata na makanisi ata na WhatsApp batindela bino te chez WhatsApp basali ya kotinda biloko mais totindi mali ya te na bosani lumba na kata pe lumba langa etiaki na kati ata pe lumba ya te esa eloko te ngana sefila ngana ndunda pona ngona ndunda mangala ndunda makasi koleka wana lia fungwa kala ngana le na ndunda donc le boka momeza pena tellement et mon adolia pena avec appétissant ya kosakana te
Donc si on dit la salle le logo Bluetooth comme il y a boire biloko na musika. Mais to boire que ba biso tozolia na biso en tout cas. Tété yondo biso lia nous on mange. On est ensemble toujours. Nulle part ailleurs. Car pas maman Gabriel. Bino ba botikali mama yeyo. Azawana pona koyamba tout le monde. Aza libre pona kopesa ba petit ou azopesa biso na ngonga o. Donc o azana posa contacter mama zawana yenda azopesa makambo lubu mikolo yo. Bozitete mama zawana pona bino. Tala biso bilengi tozoyoka nulle part ailleurs. Ah, bah la photo va rater. Attends, bien. Comment il était? Voilà, bandeko balandi Manzambe TV bouti kolanda elobo vomi ezalaki très spécial ya kosakana te. Merci na invité na biso maman Gabriel Bolembo asali biso elobo moko ezalaki très spécial pour na mokola lelo bouti mona ndeni toleta bana legume vert kitoko ya kosakana te. Car nde bino ba ebozangi mais la prochaine fois vous allez inviter na biso bokoya to kolia na bino ensemble et kosala biso kitoko to n'est pas Serge de Wara mon boss depuis Strasbourg mon oncle Gary Tama Kolokeba molonga ya maman nono qui vous voit toujours na kati ya Boshi mwana na Allemagne na bosanité Joël Tamako bo s'abonner toujours na Manzambe TV a ndé bokozwa toujours ba news ya kitoko boye ingénieur Orlitingi sans oublier Inex Maimona King Toussaint donc produit Juma na moni kuna belle kisoka de Punjile Ruki ya Noeli Manito sans oublier ma grande sœur Gisèle Nginama au mona Belgique ya tongo mon boss Eli Ilunga Eli Dedie bamboti no mwana Daouda Mabera depuis les États-Unis Asani Vwemba depuis Grèce na moni kuna El Maestro Maître Zico bamboti no mwana soki na bobete na kozwa zéro mama longi anto ma mère umela na ngombe na yo tukunyanya la sima la prochaine édition bayo Jeudi 8 novembre 16h30. Yo sagana kana